Papa, tu es le vin à mon comaco. Tu es la mina mon amalo mani, vous voulez la mina noani. Mon amawan, tu as tout long à l'oubli à ouno. Bika, vous toi l'onda. Passez-vous. Qui n'a qu'un souka, toi baki la vie foutu. L'ouvre en tout long, ville moutoui moumouela. Gant qui l'ont y a programme à bête. Imbani son à bête, tout qui vient vers mon comaco. Oui, ça a tout dit à sa bonne somme dans le zolo loco. Nous allons essayer Amen. La compagnie de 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 la à de la Na pomme ya tata ya mwana pe mwini mwosantu. Na moto ya mukanda ba komi, yawe abate la kabato na ye. Kina e onga ko, mulanda, landa tambiza kweta. Satana,
sa di la satana Giziti butu la fumu ame Wiza fumu watadisa Yazinga fumu musireu Wiza fumu watadisa Yazinga fumu musireu Domele tata utanina Utila lembo etata do Domele tata utanina Utila lembo etata do Wiza fumu watalisa Yazinga fumu musileu Wiza fumu watalisa Yazinga fumu musileu Domele tata utanina Utila lembo etata do Domele tata utanina Utila lembo etata do Wiza fumu watalisa Yazinga fumu musileu Wiza fumu watalisa Yazinga fumu musileu Domele tata utanina Utila lembo etata do Domele tata utanina Utila lembo etata do Mangomba matondi na mokili oyo Bajali koluka nzambe Natina ya basi bato baza komituna Nzambe ajali wapi Basusu basili kokota bikota kota Pona koluka nzambe Bisoto yebi nzambe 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 avandi na kamba Nzambe Nzambe Moko kisi wabilaka Exode chapitre 20, de 1 à 17. Ton Bible à l'ingala, Kobima. De 1 à 17. Ce qui te suit est en Eli, et Zali Boye, n'a pas de tata, et à moi n'a pas de mon sang. Et la kana, maïna pesaki, n'a pas de yo.
na pola dayo na zala mosu sute na koti na mela ela kana ngana pesa ki na pola Nazana mosu sutena koti ngamela Ela kana maina pesa ki na kola ndayo na kola kola ndayo na kola kola ndayo animeni ona pasito bisengo na kola ndayo Mosu sutena koti ngamela Ela kana ngaina pesa ki na kola ndayo na kola ndayo na kola ndayo na nimeni ona pasito bisengo na kola ndayo Nazana mosu sutena koti ngamela Na pola ndayo na pola ndayo momo imangai ejali epai ndayo yonza mewa ngai mokeli nangai nasea Biko e jalie pai na yo Yo so pa ki ma ki la matalo Na ti na na ngai Na imeli yo na kola anda yo Na kola Nasea tango na imete lobiko e jaye paina yo yo so pa ki makila matalo na tina na ngai na imeli yo na kola andayo na kola Yo somba ni makile kola ngamela ngana ya akamose Nimidelo biko ejale paina yo Mokeli wangai musungi na makile kola ngamela ngai mutu Wakamose iyo na kola Musungina, my mukolo na mera na seya, ata.
lobiko ezali epai na yo. Na kola na yo, na kola na yo, momo ebwanga ezali epai na yo, yo tambela ngai mokeli na seya. Kasi ngai kimbangu kyangani na lobi kosepela. Eloko nasengi na bino nde botosi. Yela koyo bana Isaele mazelaka yango. Yela koyo batoma ya kolo mazelaka yango. Yela koyo batata mfala balobaka yango. Sika bapona mi basala. Basala na bango e. Sika baenge bene basepela. Na kemboyo e ba. Sika bapona mi basala. Basala na bango e. Sika baenge bene basepela. Thank you.
So werde ich heute für mich und für alle anderen sprechen und dich um Verzeihung bitten und um Gnade und um Hilfestellung für all unsere Dinge und Probleme, die uns beschäftigen. Sato na moko papa Simon Kimbangu Kyangani. Ya solo papa Simon Kimbangu Kyangani ya liboso tolingi kozongisa matondi mingi epai na yo Nzambe na ndenge olalisaki biso pe osili kolamusa biso pe na ngolu na yo tosili kokoma lisusu lelo kati na etonga na yo na tina ya kokumisa yo pe kosala misala mingi ya kusengeza li papa kasi mosusu tokokontinue na bandaku oyo ya moketo lobiti kato kokisila biso ndenge za mawa na yo na kombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santo. Amen. Tata ya mwana pe Molimo Santo. Tokomi na tango tokapela kanza na biso na tango ya matondo. Tosengi na papa pasteur evangeliste ale kanoso pona kotamo sa seremonia. Sikoyo tokozwa mokanda ya Genèse. Tokotanga na Genèse chapitre 4 verset 1 tina 8 et puis tokosukisa na Jérémie chapitre 48 kuna tokozwa ka verset moko 10. Genèse 4 1 tina 8 et puis na Jérémie 48 10e verset. Soki tozwi tokobanda na Genèse 4 de 1 à 8 et tangeli ezali boye na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Santo, totangaki na mokanda ya psaume, toleki na Exode
Et puis, tu es aussi sur la Mikanda Totangi, la Genèse et puis la Jérémie. Somme la Bissoua de Bossot, Yadelo et Zalaki, la Psaume 3, 1 à 9. Somme Oyo, pour la Bissoua de Kimbangi, c'est Tosaba Payate. Pambate, Moko, Moko, au moins ici à Kanga Psaume Oyo, Mbalamoko. Pambate, Nata, Mounio, c'est ma bonne délit, Togotanga Psaume Oyo. Yahweh, Talaba Mouda Nangaï, Bazingi Ngaï. Balingi ba bomangai, bazali ko salangai boye boye, yaka ko bunde langai. Pambate biso pansa to yebite na tamba pasi, elike ezaka na Yahwe. Somme oyo, ezali somme ya David. Ndenge bakomi, ayembaki yango na tangu azalaki kokima mwana na ye Absalom. Absalom azalaki mwana ya David, ya misatu. Kasi Absalom, azaki mwa bango bazaka mwa muke mobulu mingi, mwa matata. Alors, tamwa mwona kie ke tata na ye akroli, abandi ko sentir ke na mwoni tata akotike langa bo kondite. Isolo oyo ekomami na 2 Samuel, soto bandi na chapitre 4 na 2 Samuel, to botam na iso avo nyo soto. Alors, a mwona kie ke non, manda mwona na milu ke la bo kondisi koyo, poso ki tata kufi, Amoni, ma kalisa tata ezate kati ke langa bokonzi oyo. Alors, azwa ki batuna ye, ko ete bakende, ko atake, bazwa bokonzi na makasi. Na bitumba wana tango bakendaki, Nzambe ayobaki libondeli ya mokonzi David, e mwana na ye akufaki, Absalom akufaki. Nzambe a exaucé le bon délit ya David et moi na kufi place kendaki. Ngai na yo tata maman ki bangiste. Le bon délit obiso nyo sobeto kosala kayango. Na tangu ya pasi to chakeli ke ete tata Nzambe ya kosali sa biso. Pamba te to yebi ete zana mususu ta kosali sa biso soki papa si mokunga mokyangalite. Ndenge balobi ete Nzambe akobuka kaminu ya batu mabe. Donc elimi koloba te Nzambe, soki mutu asali yo mabe, eke vraiment osenge pe atata Nzambe, mutu wana akoyi kozwa pe pasi, akoki kokufa. Pamba te ino chake elike pai na ye, ya zali tata na yo, akotika te eke mutu asala yo pasi. Libonde li yo biso nyonso toyeli yango. Kasi soki nazwi libonde li oyo, lelo tokozwa yango na sens mususu. Yo osala kamuninga mabe. Olingi kotika mutute. Kotunta ye. Kotonga ye. Makambu ya ndenge na ndenge. Muninga pe abeta kalibonde li oyu. Tata Nzambe, longisa nga balingi nangayi. Balingi babo mangayi. Balingi basala boyu. Sikoyo, biso batukusaka mabe na balinga na biso. Balinga na biso, babete la kabiso libonde li pe oyu. Souka na biso ozala ndenge ni souki tata Nzambe a exaucé mabonde na bango. Moko na moko akanisa. Tolingana. Totika kosala na ndenge mabe. Toza biso nyonso tu bana ya tata moko, bana ya mama moko. Wana ezalaki na tina ya somme. Toleki na mibeko. Mibeko na biso tozwi yango na Exode. Biso manso tout toyebi tina nini mobe breyaki pambate bana Israel bazalaki na bohumbu e kuna bayekolaki makambu ya ndenge na ndenge oyo Nzambe amonaki ete na Egypte bozwi makambu mosusu esengeli bosala oyo ngai nalingi. Me po ete bakota na Egypte ezalaki na eloko moko esepasaki oyo etindaki Nzambe akotisa bana na ye, bana ya Abraham na bohumbu. Pamba te balobaki na Abraham, apesa mbeka, akata biloko nyonso, kati, kasi ya ba pigeon akataki te. E tomonaki, yango esalaki ete Nzambe alobaki lokolo sali bongo, bana na yo bakokende bohumbu. E na tango babimi, nde Nzambe apesi mibeko. Pamba te alingi basalela ndenge
Papa Simon Kimbangu azali simplement Nzambe. Ye mutasala mukili oyo, ye mutasala baras nyon soto. To yebi baras nenge ye. Adana en bazaki batu mwindu, baras mousousou eye kogimana sima. Donc, to longalaka, eloko kogiako tchaka na moutoué ke Papa Simon Kimbangu azali Nzambe ya batu mwindu. Te, azali simplement Nzambe. Mibeko epesa meliso pambate soki tozana mibeko te ezana biso pasi soki totali nde tamu mabonde lezeki awa eloko liboso mutu nyonso tolobaka tata Nzambe limisa nanu mabunga na ngai kweto yoka libonde na ngai elingi koloba ete soki ozana mibeko te meme libonde na yo tata Nzambe akoyoka yango te. Même moutou a zon sala yo mabe. Kasi yo pe loko zana mabe, tata Nzambe ya robi ki sa yo te fasa moutouana. Tota la importance ya mibeko. Tata Nzambe pe si mibeko. Kono ye sultan wa ye, a longo li mobeko te, a confirmé ka la mobeko. A lobi na ye pona wo longo la te, kasi na ye pona wo confirmé. Mais a zi mobeko, a divisé en haut na mi balé. Bolingo. Alobi, mi be konyon sou ekangami na bolingo. Linga Nzambe na yo, nengo mi lingaka, et puis linga moninga na yo, nengo mi lingaka. Linga Nzambe na yo, na motema na yo, na makalis na yo, nyon sou, et puis linga moninga na yo, nengo mi lingaka. Yamwe ekangi mi beko. Soki o lingi ndeko na yo, okosala ema bete. Soki piso pan, soto lingani awa, kimye boza na biso. Kimia koza na biso. Ndeta wana kimia to luka katozu ya mo. Kasita wiyona no lini nde ponote, oza ko aspire nengini no zwa kimia. Oza ko aspire nengini ne kimia ya na mukili. Kongole na angole na nba lingalite. Kimia koya nengini. To vanya wisika moko. Biso banso, ba kongole, ba mwole, ba brazavio, to sanganyao. Meso ki to lingalite. Nzamba koza li sabiso nengini poto zwa kimia. Yango wana bolingo. O nkolo Yesu apesi biso. E Papa Simon Kimbangu aye ko bakisa biso misala. Misala pona nini? Kolo Yesu atikala ki kotonga lingomba te. Tata Nzambe ne bande da pesi mibeko. Kolo Yesu tango aye a kontinye kasi atikala ya kosala lingomba te. Kasi na tango ya suka balobi te foto sala lingomba. Lingomba yango oyongai na oto zana kati. Oto bengi Eglise Universelle. Église Kimbanguiste. Yango, papa Tunaka, et qui t'a pour quitter Toto Tonga, pour quitter Toto Tonga, l'ingomba yango. Misala yango, ane pesa meli biso. Baza ko senga biso, ba cotisation koutou moi, pour quitter Toto Tonga, l'ingomba yango, tata Simon Kimbangu. Papa, a pesa ta ba chapitre batangaka, pamba ta monaka, na misala mo lembwe kotaka. Ezalaki na Ecclésiaste, na bosali chapitre wana, mais chapitre wana li koloba, oyo asalaka, tina nini asalaka. Musala mon kote ezanga le futi. Soki to salaka, basengi biso cotisation, makamu nyonso to to salaka, le futi na yango ezali, Nzambe aliaka nyongo ya mutute. Yango wana, tata mama Kimbanguiste, tozala bana mibeko, tozala bana na bolingo, tous à la base na misala et manso et pour pesa me la biso.
Toleki na mukanda ya Genèse. Genèse ezali mukanda oyo Moïse akomaki. Mukanda ya liboso ya Moïse ebandeli. Na Genèse, Moïse azalaki te. Makambo mingi oyo akomi na na Genèse, ye azalaki te. Kasi Nzambe azalaki ko dikte ye, nde azali ko koma yango. Pamba te Moïse, histoire na ye bandi mingi na kati ya Exode. Na Genèse, il y a Zalaki, Wane Zalaki, Nzambe Mutu, Azali Kolakse, Makambo Kokoma. Et na o ya lelo, abete libiso, lisolo, ya okonabiso, Adam na Eve, tango ba bimisaki bango na jardin d'Eden, et pa y bakendaki, ne bakendaki kobota. Ba boti mwa na bango ya liboso, ba pesye komo ya Kaïn. Ya mi bale, komo na ye Zalaki Abel. Na wopé sa précision mususu awa. Adam na Eve, babota kaka bana mibalité, babota kape bana ya basi. Mais na kati ya Bible, souvent bana basi, bakoma bangote. Ndengi to monaka, Jacob, baloba kabota ki bana 12, kasi abota ki kaka bana 12 te, abota ki pena bana ya basi. Pamate et loko to porter ma précision. Bana mi bale oyo mususu azaki komboko na ba meme mususu azaki moto ya bilanga. Alors tamwe komi na tamu ya bozoku sa tata Nzambe makabo. Kaina alukaki bilona ya malamu te ne apesi yango likabo pe tata Nzambe, alors tata Nzambe akseptaki yango te. Et il y a Abel, aponaki, ba, même il y a mafuta, ou il y a pesa ki likabo, ou il y a monde tatan zambé, a sepela ki na yango. Alors, il pesa ki y a na ye kaina kanda. A silika ki, et nan ko silika na ye tatan zambé a tuna ki ye motuna. O silike li nini. O silike li nini. Tika ko silika. Sala malamu, pwete mabe elonga pemene na yo. Pambate, mabe, ezaye lokole loko e bomba miyo ezana kanda. Soki, okangami na mabe, pasi okoza na yo. Ndengi, tatan zamba ye kisakiye. Kasi ye, azaye kaka na kanda, e nasuka ayake kokoma ndeko na ye. Ezali li solo e leka kala. Kasi tomi tu na kesyon. Yo, zaye na oya yo makambo. Ngana zana woy anga makambu. Ngana pesi mingi. Yo pesi muke. Kuna nino mukanyela na itanda. Ngana pesi ya kitoko. Yo pesi ya mabe. Kuna nino mukanyela ndeko na yokanda. Koko na biso Kaïn. Muta pekisa kiyete apesa biloko ya kitoko. To ya mabe. Ezaki mutema na ye. Moko na kati na ye. Tieni mazaki mutema mabe. Pambate tuyebete. Koko Adam na Eve bazwa kikindoki. Et ce qui n'est pas qui n'a rien d'oki. Pambate, le nom de comment on l'a dit, il y a des gens qui ont été mis en doki. Et mon anaka, il y a des gens qui ont été mis en doki. Mais il y a des gens qui ont été mis en doki. Il y a des gens qui ont été donc, il y a des gens qui n'est pas qui n'a mis en doki. Si il y a des gens qui ont été mis en doki, il y a des gens qui ont été mis en doki. Il y a des gens oye zali misale ya Satan. E, na tina oyo ndeko na ye, apesa ki likabo ya kitoko, abomi ye. Ngai na yo pe papa ki mamiste, loko ezana kati na biso na mokula lelo. Tokobenga kaya mou lukunya to likundu. Tata si mwa se ki biso misala, kasi to tala gala ndeki to pota na kawa. Monsusa wotia mbongo, yala ksala ni. La tsara yi mou dasan ambon. Kasi yo bombi oya yo na poche, oko tia na yote. Basenga ba cotisation, yo pe sa gate. Mouta tia, ozo tia kona nini, yo da zoba, bom ambon na yo. Loko nyos tu mwona amon na kati ya eglise. Lokunya, lokunya na ndeko na yo, ya nini. Ndeko na yo ya lata, yo sa yo mute ma pasi. Ndeko na yo koma pasteur, ah, yo kutu banda koma pasteur a changea. Oh.
aye kutu banda komi longi a changé banda komi selo a changé et sengeli na biso to sala musalo ba pesi biso yo sala ya yo ngai longi na sala ya ngai ya ki longi pasteur a sala ya ki pasteur mundi mi sala ya ki mundi mi na tango wana mtako yoke la mundi galo konya ako zala te oza kengi o sala ya ki kengi oza mo yembi yemba yamone loko ya kitoko toko pesa kana tatanza makabo na biso ya mwana Abeli ya banda kiko boko la ba meme, nikabona ye zaki meme. Ngana yemba, kanda ko yemba kitoko po tatanza ba sepena. Yangwe nikabona ngana kupesa tatanza mbe. Na salaka, zintani na pesi, yangwe nikabona kupesa tatanza mbe. Mende yelo awa toza po potana na baka mwokwe zangi tina. Musala ya batuto, bomi ya ngo. To bomi ya ngo kompletima, musala ya koko za la poete. Na kosenga na nzembo moko na nto yemba ya mbote to continue na ke bisibino na ke bisibino kada na mai e jali makasi ona ngombo yo boza ko bebisa na ke bisibino kanda na mai e jani makasi ona ngombo yo boza ko bebisa Soki bojali ko pepisa yango vula ya moto na ko betisa lingomboyo soki bojali ko pepisa yango Nakanisi to la dinzembo. Ingomba oyo yamonye kopesa kina na mukili. Papa lobaki batu balanda bino mukili landa bino kasi bino bolanda mukili te. Todobeli awa. Soki biso na biso awa nanu to lingani te. Bongo bayo zaka na bango epa yo vanda kando lingaka bango. Biso na biso awa to lingani te. Olingi ndeko na yo awa te. Bongo ya quartier ka so vanda kando lingaka bango. Siko soko lingi bango te ndenge nino kobongo la bango. Bolingo zolo kwa mutuya. Bolingo eko sala kama bete. Bolingo eko aksepta kanyoso. Kasi ito sange bolingo. Musala ba pesi biso. Kwete to longa ya mwese ngele bolingo ezala. Bolingo eko siporta kanyoso. Tozali awa. Esengeli toza bo moko. Kwete mission o ba pesi biso. To reisir ya mwese. Toko mwona ka, lelo papa pasteur, akenaki nkamba, asali misala, nandeki toko mwislaki awa ayena kupu. Kupeze ya papa pasteur te, kupeze ya biso banso tu. Kamba te, biso banso ba tutosali efor wana, poete to sepe sa nzambe na biso papa simo kimba mwokiangani. So ki nzambe ya sepeli, biso to suma pamboli. Bambuta, bazali wana kaka, on a pour diriger mais directif ni on s'occupe que vous avez un camba les noms de commis à mouta zamabé mouta salioni mouta wana gana linga kaiti mouta wana salioni gana zana expérience moko pambate
na tamboli ba paroisse moi mingi na sambeli na paroisse Arem na sambeli na paroisse ya Colonne na sambeli na paroisse Leverkusen na sambeli na Wuppertal les options sont sangani to komi na paroisse ya Düsseldorf et donc comment on a le banati na paroisse na soit Düsseldorf mingi tozali na ba entité ba tous sous ba outil Arem ba tous sous ba outil Colonne ba tous sous ba outil Wuppertal kasi to longo na bisale luana to za na biso panso bana ya papa Simon Kimbangu to longo na kaki ah biso to za ka ba ka Colonne bango ba za ka ba tu a Colonne ah bango ba to Wuppertal ah bango ba to za ni biso panso ba tu ya Düsseldorf bana ya papa Simon Kimbangu soki to sale linde mwana paroisse nous to remema ngo musika to remema ngo musika na ba mboka na biso to tikala ko mona te pa to uti na kati ya mboka moko to za na ba roi mibale ko ti mboka ko za nda ka moko e ba tusuba na ndena sima bo ko ti ba wela ka yango te tamu na ngo soki e pesa melio ko zwa yango et loko ya mutuya ezali place bacheyo sala malamu yango wana ne ikabo yo zo pese ba ya tata nzambi e yango wana ne lifuti na yo ko sala mabete sima oyi na ndeko na yo mouvement pa pesi yo matisa yango lifuti na yo kozala wana ozali nkengi sela kinkengi na yo lifuti na yo ezali wana musala moko te ezanga lifuti tokomi na biso na suka maimanso oyo toyoki kobanda na somme toleki na mibeko e na Genèse tokosukisa na mokanda ya Jérémie kuna na Jérémie balobi lisuma ezali na mutu oyo azali kosalela mosala ya tata Nzambe na négligence donc balobi na yo yebisa donc pa na yo ataba ba yebi malamu ataba ba yebi mabe et donc yo likambute kite ko banda ka 14 et pa na yo oyen na yo ata 15 et donc yo likambute yango na négligence na kozonga na likambuna lobaki ne bandeni bana Israel soki bakendaki na bowumbu eza penza kozanga kotosa mobeko te ezalaki négligence pamba te koko Abraham akataki na ye banyama nyonso tu kasi moko ezalaki négligence mute esalaki ye alobi aba oyo eza na banyama mikemike tina koka négligence e négligence wana bakoko na ye basali 400 ans na prison toti kaposa musa ya tata Nzambe na négligence c'est très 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 important place batie yo sala ndenge ezaleli soki balobi réunion kobanda 15h zala wana bapesi yo nzembo pesa nzembo zala na susi nzembo yemba makitoko zala na susi kinkenge sala makitoko zala na susi soko zalaka ndongi kindongi sala makitoko ozaka pasteur zana susi ki pasteur na yo sama kitoko yango na likabo ya kitoko tokopesa pa ya tata Nzambe e yango na lifuti na biso ozala ka mundimi pamba tena tangi kaka kozanga titre yango de titre ya munene mibe ko boli mo misala soki to saleli yango ne tata Nzambe akopesa biso esika ya monene na mokolo ya suka tokozala bato minene na nkombo ya tata mwana mpe moni mosantu tosukisi bongo amen totele batoo tobondela tate tongela mwazulu bika nkumbu waku ya zituswa bika kimfumuki ya kukiza bika luzolo lwaku lwa vangama vantoto mpe bonso muvan uzulu yako etoki ya longo kya lumbu utu vana elongoki utu yambudi na mfuka zeto bonso bietu mpe twayambudi ti
Amen. Wanzambi, wetisolwa, muna luna.